bagulukuta yaya na ngai kondane upesi bonsomi na kangolami otalate oyo na salaki mpenza au nom de l'amour ondimi na kanda na ndako na yo. Mabanga basimbaki po babambanga nzoka ebalukeli bango bazongi nango akapo na kutana na yo na nzela na nga ngolu elongoli mobeko epesi nzembo yaya na ngae.